Roi il y a Félix. Président Félix a dit président, mais roi n'a pas dit peuple. Tant au peuple a ça le Félix a pour ça les langues. Maman, FCC a ça les 18 ans mon bimba. Le col a comité. Na bisiko posane ezali ke peuple a konyo kwa makaka pomba bunda bangetonda bayeba ke o basi balia ke koki te amona te kabila zo pesa o sele nini kadote kabila za na pour contrer yeso ka yibite kabila zo luka asa nyoso zonga force akozonga ka te biso to sito timbeli a voir ese zonge pa na biso eza maboka Félix oyo alingi changement oyo papa patikele maloba testament les peuples d'abord. Côté bandeko balandi ya manager télévision bipai bozui libaku ya kolanda biso ya solo toyebisaka bino ete soki likambo ezali yango ndeti na biso tolobaka po tolobaka pamba te etali oyo etali mboka na biso Congo démocratique en tout cas mbilinga ezali makasi na makambo etali politique ya mboka na biso awo epai ba invalidation kuna na ba député oyo ba votaki ba ko bwaka bato bazolongola mingi ba député ba ko la population pe baza ko la makasi pamba te baza na ba PV soit mitango ne ba na lingala ba nombre ya ba voix na bango oyo ba votaki bango nde na monaki oyo azali bongo député Raphaël Kibuka na ba voix na ye moko azo regrettabi ba bengi ngai mais Nayoki babi naza invalidé au kamwa le sako cour constitutionnel ndenge Raphaël Kibuka lobaki pote na ngambo ya mwamba kuna bavotaki alors to pusani na ba lobeli ya peuple société civile de la RDC o kama makana mwa mboka Christopher Ngoyi Mutanda na nzela ya ndeko Ferdinand Lokunda ndeto ye kolukaye apesa position ya société civile apesa bongo eyano na oyo nyoso yotaki koleka lo sako mwa na mboka Ferdinand toyebike bazali koluka ba changer constitution pour Kabila zonga sous candidat pe candidat ba kozani e kozala na suffrage universel direct te e kozala nomination que ça dit parlement ba koti ba nommer président de la république e kozala maté wana ndoto alukuta ba kokoka yango te tokotele mela bango nde dotemela Kabila ti na ndenge atiki bokonzi ndenge pe tokotele mele ti akozonga ka sute ba yebango ata so baza 500 yo sur la bureau que non bango sont de 500 députés pour na obédience à Kabila akozonga kate ata mukolote tozo c'est la bango rendez-vous ça une année c'est sur 1000 et tu as sur mikolo belete donc dans quelques mois ah une année zokoka to parlement on est kozala dissous to côté sa population parlement on est kolongwa et vous écoutez comment on a maman Mwana mboka Ferdinand manœuvre nini oyo société civile bakoki ko dissoudre parlement wana. Oui, manœuvre exacte. Constitution de PC Ndingisa. Mais pourquoi vous n'allez pas mokonzi mboka te société civile vraiment? Te société civile ataille la mokonzi mboka te. Société civile ataille la souverain primaire, c'est-à-dire population. Ce qui attend mokonzi mboka ndimi poto wana. Ce qui population boyi, société civile a kosala o population a kolinga. Population azali roi, on va dire souverain primaire, c'est-à-dire roi numéro 1. Ezali ndenge président Félix azali boy population na PC mandat wana ce qui va bien botola ye akobotola parce que ezali émanation ya peuple apesa bino kamba biso l'été ezali peuple la tiaka bakonzi ce qui peuple aboyi olongwe peuple azali roi to koyebisa ye roi tala ngonga ngwe ko moi tant que nazolo ba inane parce que tozola na constitution lobi po to ko sani to seli pétition de 100 000 personnes to faire signer bango to ko pesa mokonzi mboka président voilà population aboyi maman FCC a salé 18 ans mon bimba le kola comité na bisiko posane ezali ke peuple a konyo kwa makaka pomba bunda bangetonda bayeba ke o basi balia ke koki ngongo ezali ngonga tozo recadrer makambo pour pouvoir essayer zonge pa na biso eza maboka Félix oyo alingi changement oyo papa patikele maloba testament les peuples d'abord donc neni toyebisa opposition lelo ayeba ndenge kosala mosala tosi toyebisa bango bayokaka biso te parce que ndenge tozokoma boye ezali mpe populaire neni
opposition bazali pour accompagner FCC na makambo na bêtise na ye bandakala pour na ce que ne bandeli non ce qui va yoki la biso pour na neni dialogue o ezaki na Saint-Sylvestre ingaki lelo buzo bo esala mate comme salimi biso na peuple nde tozali kozwa makambo siko na maboko kotangela biso makambo ya opposition te kotangela biso makambo ya majorité te biso tozolandela sikoyo makambo peuple azongisa makambo pouvoir na ye na maboko pe amona ki bakambio bazali bazosala mosala oyo ya lingi toana likambo ya kolukela opposition sute pas to sito yebisa bango bayoka te mais mona mboka pona makambo ekoleka na ba matoko mona makoma na réseaux sociaux ko sikide balobi ete ba OK waniza suzali kama lokuta te omonika ndenge lokoso ezalaka na mutu asa aleme aungika kakine banda kusanza ndandi makasa tondi nde bango bazali basi batondi me balingi basanza kapo bandi makia solo effectivement to tondi basi batonda bakozwelo côté Félix Ndezambo a possédé te to bandana ata ba ministère batangi na constitution te loko la finance mokambi ya mboka koki jamais ko échapper na finance il faut financer ministre de finance azala o ya lingi ministre affaires ya justice il faut ezala parce que ba dossier belé et tembo kanakaka ezali belé au président de la République asengeli kotia alima nango il faut justice ezala muto akabila ya Félix ya mibale affaires étrangères akoki kozala muto ya kabila te muto ya Félix intérieur sécurité donc ministère wana ya souveraineté batika kotia cabinet Félix na Félix akopesa ka bango ata mokolo te so to moni Félix apesa bango ministère wana biso to sepela te parce que zali ministère oyo asengeli ko contrôler yango à la lettre donc pour population asepela pour Félix amona ka kusala musala malam ba ministère wana il faut contrôler yango mais monsieur sur le coup ezali soit disait pas bango coalition mais surtout mon ezali cohabitation apesi bango ba ministère mususu mais on wana ya souveraineté non apesa bango te akopesa te opesi chance ni na gouvernement ya Sika Royal bon gouvernement Sika to tombeli yango parce que congolais yo so alingi changement to lingi changement salé mais bato yo so basangi na kabila bazonga ta moko te mais c'est l'opposition na biso to se to kene ko pesa mo konza mboka azana ngona mesa to yebisaki ye mutu nyonso asaki na kabila azonga te kabila soki alizana bato nebi kazana bato o basala nanu te apesa bango Félix mais o to komona ka elongi akalezongi biso to tomboka oyoki sango ya les 30 juin mwana mboka société civile bayambia ya nini ya ba marche opposition babi to kosila na bino na pouvoir en place ba kosila na bango les 30 juin Hollande bon, on a des calculs politiques. Biso société civile, tout le monde a des réalité. Quand ça la marche, ils ont droit constitutionnel. Au groupe que ça monte tout. Quel que soit jour, na moitié na constitution le non, jour férié, mutako ça marche était exacté. À moins que ngana bosana. Bazali na droit ya ça marche. Mais kolobake, bazo sila nana na Félix na pouvoir. Bon, tu évites mécanisme mais ceux qui ba okenda la contre ya mobeko kozana bango. Mais ceux qui ezali droit na bango ya ko manifester ya kolakisa Félix non makambo zo kende mabe. Bazana droit ya ko manifester. Mais ya kolba kosila na comme si ba kolongola Félix bango ba okota o aneza mba mususu ekoza rêve. Eza rêve ya bienté. Mais rêve ya biso to lingi batiki opposition a manifesté inquiétude na ye be mécontentement na ye baka sezalate bani manifester ti bisika ba kolinga konde ko suka point de chute na bango encadrer bango bazongi même ata sur le 30 juin problème ezawaki baponi mukolo bien sûr que ezali mukolo ya indépendance et puis indépendance ango toujours vivre parce que peuple a se retrouver te alors ceux qui opposition a manifester batiki la bango mais opposition sur la na makanisi ya mabe ya sima kolongola pouvoir wana ezali eza mabe ezate constitution pesi bango ndingisa wana te mot de la fin te pour to kufi pété to éviter oyo maluwa ya suka pona lelo okolubani na bayimboka ba kolanda biso oui ndenge olobi pona lelo ezali kambo ya ko conscientiser population a fungola misu lokola si afungoli toyebi ke population na biso aza sur ya kolala te
asa fungoli po ayebisaka biso mais bozo memaka biso na ba pétition tokende kamba moko to changer makambo lokola biso toyebi makambo ya mibeko toyebi constitution lobini pe mibeko mboke selni yango tozokende ndenge mibeko ezosenga population azala prêt ya changement ne yete comme on a teke lokola Kabila tiki présidence de te tala ne makambo za bloqué donc tozopesa bango ba mordre de kalaté ya koluka réellement changement ni salem très surtout na parlement na tokolongola bango bayeba babungama déjà tozolongola parlement d'ici là parlement soki baza pona ke bate bamusu bateni mabango na yebi de soki parlement ngai pesa ka batombo combien oteka lupango na po oza comme député mona mboka makanisi moko yelinga wa seni nanga na batu na yeba siba ko yaki le 13 lelo bureau na bango ezakaka malobani rotinda na nanga na batu na epo déjà mandat na bango esileki le 30 juin lelo to balekisi déjà mama eyebani nanga seni ekoyi ko conduire ba faire courant entité il faut balongwa mais basi ba eleki déjà c'est pas so problème exacté problème ezali assemblée nde il faut se réunir pour nako bimisa seni et puis seni amekota à partir société civile nde akopesa bakanda na ye yango na ngina loba boy 2006 soki catholique aboyaki malumalu balobi boy malumalu azali sango mais bango batindaki ete malumalu apesaki soni na catholique ngape na chrétien catholique et puis c'est une soni komanga nzamba ko komikitisa na makambo ko ndima corruption pe ya konyoko la population boy population ba kufanya likula malumalu tolongwe malumalu toyena pasteur quoi yake makambo ko changer passer à yesu ko dinesus makasi ta ba sala nzambe ne bazoko sabiso tolongwe na pasteur ba église de réveil na protestant basangani babimisi mwana bango soit disant laïque na bango nanga tala buzobo tokomi nango lelo ba député nommé alandika makolo ya oya kufi malumalu alandi pe makambo ya ngoye molunda donc yepe akoti pe masolo ngo ya muibi ya konomaka bato ya kotiaka bato ba bo peuple avota kite ya tie bango yango tolobi boye oka mama to si to yoki sango ba église de réveil be ba confession religieuse ba ngi ba sala pétition pour na ba élection tolobi boye bino confession religieuse sous masolo boko tate bon moto boko tia akoyiba lisusu akopesa su église soni église na catholique dans l'église église na ngayo ka soni tendeli maluma na pesa biso soni mwana mboka atikela mama kokatanga malobate batikela biso ba laïque batikela biso ba chrétien to simba bisika wana po biso toza sima ya bato bazokamba ba église moto azokamba église akokota la poto tendeli maluma la même si répétition ba sango non sango azali moto ya boboto ya honnêteté ya kotia kimia mais sango atieba aseba élection ebomisi bato bango su bazonga te population biso lobi boy biso société civile de la RDC nde tokozwa seni wana mutuna na ngai yango nde yango wana biso nde lobi seni eza ya biso sango afana pasteur afana soki na bango ba église wana o ba musulman te bafana ki bako molo kola église a ça qui catholique ça qui bien te et réveil ça qui bien te ni musulman baloté biyamba efanda na ndako ba pesa biso société civile de la RDC to ko kamba pe to ko prouver bango comment to ko gérer seni manam population so a ko sepela o ba ko voter ndi a ko bima yo mo moni bakimi saka biso ko gérer makambo ko ba ke biso sérieux ali so bi to zui pouvoir lelo que non lelo to zui seni yo mo ko mona ndi to ko chama kama na lima ya suka pona seni to yebi nanga kotie susu matambe na ba décision na seni te parce que il y a qui obikoki constitution et suki sio wana na loi électorale et c'est lobby yo suki yango il faut to sangisa pour société civile nyoso to sangana na ba confession religieuse da rappeler membre de la société civile mais bango siko d'habiter so ba sa gros balinga ko ya ba réunion na bisoté bango ba sa biloko ya bango te asibel nyonso ezali membre ya société civile biso société civile oyo tosi toluka banda kala ya kolakisa nzela mbaloyo biso tozali kotia seni na nzela makambo potopoto ya seni wana ndenge malumalu nani nanga nango emolunda
basalaki biso tokotiaka omoni ke bango baikata biso po bayebi ke potopoto ya nyamu ya moyibi ekosalema te mbala oyo biso na peuple seigneur na eza ya biso. Merci mingi mama. Amoni ete parlement oyo ezali kosunga na mosala te. Parlement ezali mpona kobloke yo. Félix pende aza bayebi yango. Parlement oyo eza po ebloke ya sala mosala te. Okoki ko dévoiler biso ndenge nini kokoma ke kokoma na bon discours parlement. To yo ndenge manœuvre ezali misale ba procédure ezali ebele. Mais prenons par exemple quand il y a pétition. To faire signer par ta pétition dans toute la République. To vu pétition to ke kotika mokonzi mboka. Pétition le biboy, constitution le biboy dans 3 mois. Autorité oyo va adresser pétition à Sengeli ko répondre. Le pôle les alliés pétition qui na souverain primaire, roi ya Félix. Président Félix azali président, mais roi na ya azali peuple. Tant au peuple a ça lobi Félix a kosalela yango. Attends ceux qui ont premier ministre, il faut président na des chambres réunies na gouvernement ba sangana nde ba dissoudre le parlement. Mais tant au peuple a ça lobby, procédure nous na mai. Peuple a quoi ici et kosalema. Toye bien. Et puis tozozela. Par rapport à ma invalidation, beaucoup de monde ne va zolongola ba ba votaki. Maman, exacte que ba fungolo mi soute ba fungolo matoité et yeba ni zaina profit à Kabila. Yo so moté que ba député yo so bazo valider bango ba invalider ba valider. Mingi d'ailleurs pour l'obédience à FCC. Mingi yo so ezala kati FCC. Mais paraît-il que ba tâche babi ba on tellement besoin qui président de la République ba ko ça va recours bande ko ya FCC ba bana ko landela recours na ba. Cour constitutionnel à la délibéré recours nous sauter parce qu'à l'obéi kaza na tenté na ba personnel oh ba c'est pour ça la musala pour na ko fait ko landela ba bulletin de vote na ba bureau ba résultat na moi bazaki na tenté c'est le bango dans 2 mois on va payer c'est le constitution PC bango bazaki na tawa na té donc ils allaient manœuvre oh ba préparer ki yango constitution fait quoi quand la tête aux olandes la peut courir fait longwa Félix il faut changer Félix il faut changer pas ça la musala malam batonyo so kabila nomaka bango faut ba longwa même l'administrateur territorial il faut Félix a nommer bango en attendant élection locale et salim il faut nommer bato yaye akanga misote a mon attaque kabila zo pesa c'est les nini kadoté kabila za na pour contrer yeso ka yibité kabila zo luka asa nyoso zonga force a kozonga ka te biso to sito timbeli a kozonga te tant que société civile za na bomoy lingoma na biso za na to koyebisa population nganyos danger zali koya population sa fungole miso et pas zali prêt biso to yebisa population zela to kenendenge constitution 5 mwana mboka Ferdinand Lukunda uti koloba makambo ya Kabila mama FCC a sa lei 18 ans mobimba lokola comité na bisiko posana ezali ke peuple a konyo kwa makaka pomba bunda bango tonda bayeba ke o basi balia ke koki ngongo ezali ngonga tozo recadrer makambo pour pouvoir essayer zonge pa na biso eza maboka Félix oyo alingi changement oyo papa patikele maloba testament le peuple d'abord donc nini to ebisa opposition lelo ayeba ndika kosala mosala to si toyebisa bango bayokaka biso te parce que ndenge tozokoma boye ezali mpe populaire nini opposition bazali pour accompagner FCC na makambo na bêtise na ye bandakala mpo na ye soki nebandeliki no soki bayokelaki biso mpo na nini dialogue oyo ezalaki na Saint Sylvestre ingaki lelo bozobo esalema te comme esalemi biso na peuple nde tozali kozwa makambo siko na maboko kotangela biso makambo ya opposition te kotangela biso makambo ya majorité te biso tozolandela sikoyo makambo peuple azongisa makambo pouvoir na ye na maboko pe amonaki bakambio bazali bazosala mosala oyo ye alingi toana likambo ya kolukela opposition esute pas tosi toyebisa bango bayoka te mais mwana mboka mpona makambo ekoleka na tokomona makoma na réseaux sociaux ekosekide balobi ete ok wana eza likambo ya lokuta te omonika ndenge lokoso ezalaka na mutu asa aleme aungika kakene abanda kusanza ndandi makasa tondi nde bango bazali basi batondi me balingi basanza kapo bandimaka ya solo effectivement totondi basi batonda bakozwe eloko te Félix nde azabo akosede te to bandana ata ba ministère batangi na constitution te loko la finance mokambi ya mboka akoki jamais koéchapper na finance il faut financer ministre ya finance azala oyo yalingi
ministre affaire il y a justice il fait ça parce que ba dossier belé et tembo kanakaka ils allaient belé au président de la République à sengeli kotia alimana il faut justice za muto Kabila il y a Félix il y a mibale affaire étrangère akoki koza muto ya Kabila te muto Félix intérieur sécurité donc ministère wana ya souveraineté batika kotia cabinet Félix na Félix akopesa ka bango ata mokolo te so to moni Félix apesi bango ministère wana biso to sepela te parce que zali ministère oya sengeli ko contrôler yango à la lettre donc pour population ACP là pour Félix amona ka kusala musala malam ba ministère wana il faut contrôler yango mais monsieur sur le coup ezali soit disait pas bango coalition mais tout le monde ezali cohabitation apesi bango ba ministère mususu mais on a ya souveraineté non apesa bango te akopesa te opesi chance ni na gouvernement ya sika roya bon gouvernement sika to tombeli yango parce que congolais yo so alingi changement to lingi changement salé mais bato yo so basangi na Kabila bazonga ta moko te mais c'est l'opposition na biso to ceux to kende ko pesa mokonzi ya mboka azana ngona mesa to yebisaki ye mutu yo so asangi na Kabila azonga te Kabila soki alizana bato nebi kazana bato o basala nanu te apesa bango Félix mais o to komona ka elongi akalezongi biso to tomboka oyoki sango ya les 30 juin mwana mboka société civile bayambia ya nini ya ba marche opposition babi to kosila na bino na pouvoir en place ba kosila na bango les 30 juin olandia mote bon o anezali ba calcul politique biso société civile to mona ko ezali réalité ko ça la marche ezali droit constitutionnel oko pekisa mutu te quel que soit jour na moite na constitution le biki non jour férié mutako ça marche te ezate amoye kenga na bosana bazali na droit ya ko ça marche mais ko lobake bazo sila na Félix na pouvoir bon to éviter mécanisme mo soki ke ba okenda la contre ya mobeko kozana bango mais soki ezali droit na bango ya ko manifester ya ko lakisa Félix non makambo zo kende mabe bazana droit ya ko manifester mais ya ko ba ko sila na comme si ba ko longola Félix bango ba kokota oaneza mba mususu ko za rêve eza rêve ya bien te mais rêve ya biso to lingi batikila opposition a manifester inquiétude na ye be mécontentement na ye bakase ezala te bani manifester ti bisika ba kolinga konde ko suka point de chute na bango ba encadrer bango bazongi même ata soki ezali le 30 juin problème ezawaki baponi mokolo bien sûr que ezali mokolo ya indépendance et puis indépendance yango toujours vivre te parce que peuple a se retrouver te alors soki que opposition a manifester batikila bango mais opposition soki azali na makanisi ya mabe ya nsima ya kolongola pouvoir wana ezali eza mabe eza te constitution epesi bango ndingisa wana te mot de la fin te pour tokufi pe te toyebi te oyo maloba ya suka mpona lelo okoloba nini na bayimboka bakolanda biso oui ndenge olobi mpona lelo eza likambo ya koconscientiser population afungola miso lokola si afungoli toyebi ke population na biso aza so ya kolala te asi afungoli mpo ayebisaka biso mais bozomemaka biso na bapétition tokende kaka mbala moko tochange makambo lokola biso toyebi makambo ya mibeko toyebi constitution elobi nini mpe mibeko ya mboka eseli nini yango tozokende ndenge mibeko ezosenga population azala prêt ya changement nene ye te bomona teke lokola Kabila tiki présidence nde te tala nde makambo eza bloqué donc tozopesa bango ba mordre de kalaté ya koluka réellement changement ni salem très surtout na parlement wana tokolongola bango bayeba babungama déjà tozolongola parlement d'ici là parlement soki baza mpona ke bamusu bateki mabango na yebi te soki parlement ngo epesaka bato mbongo combien oteka lupango na okoma député mwana mboka makanisi moko eyelinga awa seni nanga na bato na ye basi bakoyaki le 13 lelo bureau na bango eza kaka maloba nini okotinda na nanga na bato na ye po déjà mandat na bango esilaki le 30 juin lelo balekisi déjà mama eyebani nanga seni ekoki koconduire bafaire courante te il faut balongwa mais basi baleki déjà siko problème eza te problème ezali assemblée nde il faut se réunir mpona kobimisa seni et puis seni yango ekota parti ya société civile
société civile nda kopesa bakanda na ye yango na ngina lo baboy 2006 soki catholique aboyaki malumalu balobi boye malumalu azali sango mais bango batindaki ete malumalu apesaki soni na catholique nga pe na chrétien catholique et puis c'est une soni komanga nzamba ko komikitisa na makambo ko ndima corruption pe ya konyokola population boye population ba kufanya likula malumalu tolongwe malumalu to yena pasteur ko yake makambo ko changer pasteur a yesu ko dinde susu makasi ta pasteur ya nzambe ne bazoko sabiso tolongwe na pasteur ba église de réveil na protestant basangani babimisi mwana bango soit disant laïque na bango nanga tala buzobo tokomi nango lelo ba député nommé alandika makolo ya oya kufi malumalu alandi pe makambo ya ngoemulunda donc yepe akoti pe masolo ngo ya muibi ya konomaka bato ya kotiaka bato ba bo peuple avotaki te ya tie bango yango tolobi boye oka mama to si to yoki sango ba église de réveil be ba confession religieuse balingi basa la pétition pour na ba élection tolobi boye bino confession religieuse sous masolo boko tate bon moto boko tia akoyiba lisusu akopesa su église soni église na catholique daliki su église na ngayo ka soni tendeni baluma na pesa biso soni mwana mboka atikela mama bokatanga maloba te batikela biso ba laïque batikela biso ba chrétien to simba bisika wana po biso toza sima ya bato bazokamba ba église moto azokamba église akokota na potopoto tendeni baluma na bebisi répétition ya basango sango azali moto ya boboto ya honnêteté ya kotia kimia mais sango atie asali ba élection ebomisi bato bango su bazonga te population biso lobi boy biso société civile de la RDC nde tokozwa seni wana mutuna nanga yango yango wana biso nde lobi seni eza ya biso sango afana pasteur afana soki na bango ba église wana ba musulman te bafana kiba ko molo kola église asalaki bien catholique asalaki bien te et réveil asalaki bien te puis musulman balo te biyamba efanda na ndako bapesa biso société civile de la RDC toko kamba pe toko prouver bango comment toko gérer seni malamu po population so akosepela o bako voter ndi akobima yongo moni bakimisaka biso ko gérer makambo ko bayebi ke biso sérieux ezali soki tozwi pouvoir lelo que non lelo tozwi seni yo moko komona nde toko tia makambo na lima ya suka pona seni toyebi nanga kotie susu matambe na ba décision na seni te parce que il y a qui obikoki constitution et so suki sio wana na loi électorale et c'est lobby yo suki yango il faut to sangisa pour société civile nyoso to sangana na ba confession religieuse na pe membre de la société civile mais bango siko na bité so basaka gros balinga ko ya ba réunion na bisoté bango basaka biloko ya bango te asibele nyoso zali membre de la société civile biso société civile oyo tosi toluka banda kala ya kolakisa nzela mbaloyo biso tozali kotia seni na nzela makambo potopoto ya seni wana ndenge malukaleni malumalu nani nanga nango emulunda basalaki biso tokotiaka omoni ke bango baikata biso po bayebi ke potopoto ya nyamo ya moyibi ekosalema te mbaloyo biso na peuple seni wana eza ya biso totande botoni mwana mbokana merci mingi mama banzi ete bo utaki kolanda mwana mboka Ferdinand Lokunda oyo azali moko ya ba société civile lolenge agangi lolenge alobi apesi position boye ba ete tonton nanga balobi ete bokomi na suka botika ndako ya seni bokomi na suka po société civile na population ba koloba ete botikali kosala moko ya malonga te kuna pe na cour kuna pe ezopesa pasi ezopesa pasi po cour moto yebi te cour ndenge nini makambo eko kendi kaka mingi ka ba député ya lamuka oyo bakobwaka bango to yebi te bao bafotaki na banani na bango ebele société civile de la RDC babi pétition ezali kosala bakosala pétition na bango bakosigner population bofongola miso bozala éveillé po tozomona kaka makambo ya kala eloko echange na bote tokomona kaka makambo ya kala parlement kuna population babi bango bako bwaka bino libanda na nzela ya molobeli na bango ya société civile mwana mboka Ferdinand abi
député on fallait pas vendre ça la population va ça pour se retrouver dans bangote totondi to pesimbo na papa mère miséricorde mère kalala yonde mutu kusali ete bandeko bala na biso na télé manager télévision to pesimbo na mama Fifi mvula kuna na États-Unis mama Fifi mvula yebi place na zalaki ndande place na komi yango na Holanda ko pesa mbote na pesi mbote na kimia bopeya ata okangeli nga kande na pesi yoka mbote libanga yango wana na pesi mbote na bandeko na biso nyonso ba kozwaka libakwa kolanda biso tochaka numéro na biso na se parce que pamba te musala tosala rapport na bino mutu nyonso tu ayaki koyekola na se na mokili oyo mutu moko te asalaka eloko ya ke asenga lisungi epai ya bato tokosenga kaka contribution na bino soki to sali mabe soki pe bozala posa eloko moko okende na mutu te bobotikala kozwa ete bokomeli biso na numéro na biso eza na se écran na bino tokende kosala mosala oyo topona mpona bino Mike Maseme mosala kitoko oyo wapi libanga na yo yango wana mosala ozorealize malamu topesi merci tokutani bomo mbala ya nsima soki yesu azongi te lolenge na mesana koloba soki nzambe azongi te tokoya lisusu mpona kopesa bino bainfo merci beaucoup.